nan butiras me to passe nan mwa moke kuna na na bandili bino septembre pona nini na yeko banda septembre ezali peroto yo biso to sala misala septembre les tozali septembre ezali ngunga oyo biso deja laboure salami tozolona tolona manioko tolona mbwengi tolona aubergine tolona biloko union c'est 3 mois masango toyeko koma du 15 octobre au 12 décembre et de novembre ezali ngunga oyo biso toujours tosala la boutirage kolona bilanga ba sarclas ezana kat fin ya campagne ya grand campagne esengaka janvier le 15 janvier ezali fin ya campagne soki toyeko koma décembre ezali déchichement ya campagne A et campagne B déjà campagne A et leki bokomona kuna na sepe na kolobela yango pona campagne A ndenge yango esalama déchichement yango ezala kan poto ya komona septembre yozolona soki ozali cultivateur ya bien landa oyo ngai na zo pesa awa po oyo litoma oyo ko pesa biso production kati na mabele na biso toyeko koma soyo tozui janvier ezali labour janvier to sala labour de chichema esalami na décembre janvier ezali sanza oyo to balisa mabele soyo toyeko koma février esengaka ers la kisinini mabele oyo to sale labour ezala mabulu mais tozala na sharia mususu ya ers sharia wana ya ers abongisa mabele ekumi plat poto ko kolona bien toyeko koma mois de mars nde boutirage ya campagne kolona manioc na ka campagne B kolona masangu na campagne B kolona nyebe na campagne B ezali mois de mars ezwaka parti ya février na parti ya mars na katikati wana yango wana tobenga nde campagne B tokiti mois d'avril ezali mois oyo to sala sarclas na bilango oyo toloni na mois ya septembre mois d'avril déjà biso tozo ya ko sala deuxième sarclas ya bilango wana po jo resite ya bien na bilanga landela pe sarclas ko longola matiti ba mingi ya fandi na ye azolo bande nazana bilanga surtout ba ministre na biso nazana bilanga bilanga bango bakumisa neti terrain na bango ya tourisme ake ko visiter asombi pondu ya kosomba asombi masango ya kosomba asombi manyonga sokale ya kosomba na quartier bazoma nande ministre awuti na ferme nzoka nde biloko wana asombi ya kosomba mabele ya garda ka ndenge wana balingi kosede biso ba tracteur na bango te ozawana toyeko jwa mois de juin déchichement au moni grand campagne déchichement ya grand campagne déchichement ya grand campagne et bande la vie son à mois de juin délimitation fantastique info TV magazine au business n'oubliez pas de vous abonner gratuitement merci mbote balandi ya fantastique info qui met en zambes en abote na bino namaloba Moulobeli Nabino Lucien Bokite oyo na tonne bisami na esengo ko sala la vidéo ya lelo na o etali calendrier agricole na tango nini esengeli na moto olona biloko na ona mabele parce que c'est très important la réussite bandaka na yango soki ezali mbala na biso otala biso na fantastique info to senga na yo o s'abonner pe o partager vidéo na bande ko mosusu alors nazali bongo na papa yala o botala ka mingi a ko se présenter pour bande ko ba koti ya sika na fantastique Mbote papa. Mbote. Voilà, il y a bizarre dans des fantastiques infos comme on a ni pour bandeko batalio yembala liboso. Boye batalinga mala liboso comme on a le mois moya la mois. Nazali
soso oyo alamusaka ba cultivateur lingolo babanani basali bilanga soso alamusaka biso nyonso na mukili na pongi mengai na lamusaka baninga na ngai oyo basali bilanga po baye ba ndenge nini toko ko marcher ensemble na bango poto ko akojoa le toma ya bien katna misala oyo biso tozali ko sala. Voilà, les autres îles du Bakou à Koyamba, le sous papaya là, pour nous couper les solos, il y a Colombe la bande Konayo, Oyo bandi Makake, Mokanabiso et Kotombo à Masoki, aux huit consciences dans les bilanga. Koboko la Bibouele, Colonna Biloni, et aux Alamala, pour nous tout, Sala Otozolia, pour nous Mokanabiso et Tombama. Alors, pour nous réussir Nango et Sengakamoto et Bangonga Nini, ou et Sengeli, Colonna. Alors, mais qu'est-ce que vous avez dit sur le calendrier agricole et Zali Nini? Biso le poto ya liboso oyo nga na yekoli na classe ezalaki calendrier agricole. Le poto oyo toyeko yamba na ba formateur oyo bazopesa biso babengi planification agricole. Ça fait planification koyeba ngonga nini oyo tokoyoko sala sur tozala na 12 mois. Mwa na mwa azali na musala na ngo po na biso balanga e basali bilanga po to ko repère drete to sala musala ya mabe to sala musala to jo resultat ya mabe mais so ki biso to landi oy biso to zo sala biso basali bilanga yango wana biso ezo pesa biso réussite réussite bilanga ezali na papier oy nga nazali ko lakisa. OK ngai yala na sali bilanga na ngai ezo senga misala ya liboso ezali septembre ezali labu nan boutirage mais to passé nan mwa moke kuna na bandile bino septembre pona nini na yeko banda septembre septembre ezali perrot oyo biso to sala misala septembre les tozali septembre le septembre ezali ngunga oyo biso deja labure salami tozolona tolona manioko, tolona mbwengi, tolona aubergine, tolona biloko nyonso ya 3 mois masango. Toyeko kuma du 15 octobre au 12 décembre et de novembre. Ezali ngunga oyo biso toujours tosala la boutirage kolona bilanga basar classe ezana kat fin ya campagne ya grand campagne esengaka janvier le 15 janvier ezali fin ya campagne. Ce qui toye kokoma décembre ezali déchichement ya campagne A et campagne B déjà campagne A et leki bokomona kuna na sepe na kolobela yango pona campagne A ndenge yango esalama déchichement yango ezala quand poto ya kuma na septembre yozolona. Ce qui osali cultivateur ya bien landa oyo ngai na zo pesa awa po oyo litoma oyo ko pesa biso production kat na mabele na biso toye kokoma soyo tozu janvier ezali labour janvier to sala labour de chichema e salami na décembre janvier ezali sanza oyo to balisa mabele soyo toye kokoma février. Février et sengaka ers. Ers est la kisinini. Ma belle oyo to sale la boue. Ezala mabulu, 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 mabulu. Mais to sala na sharia mususu ya ers. Shari yoana ya ers. Abongisa ma belle e kumi pla. Foto kwa kolona bien. To yeko kuma mois de mars. Mois de mars nde boutirage. Boutirage ya campagne. Kolona manioko na campagne B. Kolona masango na campagne B. Kolona nyebe na campagne B. Ezali mois de mars ezwaka parti ya février na parti ya mars na katikati wana yango wana tobenga nde campagne B. Tokiti mois d'avril ezali mois oyo to sala sar classe na bilango etoloni na mois ya septembre. Bilango etoloni na mois ya septembre, mois d'avril déjà biso tozo ya ko sala deuxième sar classe ya bilango wana. Po jo réussite ya bien na bilanga. Lande la pe sar classe ko lungola matiti. Ba mingi ya fandi na ye
azolo bande nazana bilang nazana bilang surtout ba ministre na biso nazana bilang bilang bango ba kumisa neti terrain terrain bango ya tourisme ake ko visiter asombi pondu ya kosomba asombi masango ya kosomba asombi manyonga sokale ya kosomba na quartier bazoma nande eh ministre awuti na ferme nzoka nde biloko wana asombi ya kosomba mabele ya garda ka ndenge wana Balinye ko cede biso ba tracteur na bangote. Ozawana. Toye ko jwa mois de juin. Déchichement. Omoni grand campagne. Déchichement ya grand campagne. Déchichement ya grand campagne et ban de la biso na mois de juin. Juin délimitation. Délimitation ezanini. Ko tia ba piqué. Mbulo oyo nakosala combien d'hectares? Mbulo oyo nakosala 3 hectares. Ocheba piqué mipanzi na mipanzi tous les 4 coins. Sikoyo wanande puis choix du terrain, piquetage, tango sali biloko wana oza a ligne de ya solo okosala bilang. Ba bandi de chichema. Toye ko koma jié. Jié ezali sans a tosala à la boue. Biso surtout koto nazana awa nga nazana ba Congo na terrain ya Congo central mais na biso na plateau de Bateke to landela to zala ba critique pluviale aubergine to landela mbula solo to landela mbula masango to landela mbula manyoka ba te kipa na ngote tawa na mbule beti to loni manyoka azana problème te Toye ko koma août ersage ersage ya août po bilango to kolona na septembre o inga na ko explika ki kuna octobre décembre wana semi ya deuxième campagne yango wana na soloba yo musali bilanga ozi lelo occasion na moninga na yo yala ya kopesa yo calendrier ou bien planification agricole ozana chance joa yango boni note po oko ko bosa na te oyebi ochia pembe na ndako na yo ochia na mira ndako chaque sansa ozo yebande dato yo yala lobaki nini dato yo yala lobaki nini wanande recite na biso kat na bilang pe Bobo sanate bilanga yango moko eko futa eloko moko ya malunga te mais tant que yo zui ferme kotika ferme vite te njete zanga te tala lelonde to fande bo na ferme ya mama bibis to zana se njete tala ba manga yango eboti soke ezala ya kokomela na kanisi na lingina kenenzala te na lingina buka manga na le na lingina buka safu na le Bino bojoa mabele, botika mabele kande ngwana vit. Yoza na poto ozolo bande na zana ferme. Yoza soki wapi na libumbasi ozolo bande na plateau ou bien na ba Congo na zana ferme. Eza ferme te. Lelo ba chef coutumier ba koyoko ya ko botula yo ba place oyo yoza na moya ko lobate. Po eza na eloko oyo ezo senga garantie ya eloko oyo ya place oyo eza te. Elevage pe ezali très nécessaire. Na kanisi na zalinga imoko pa mate na zana muninga na nga veterinaire kaka biso ba technicien aza peme na nga yawa lelo aye kotala bangulu ya mama bibishi pona nini azo sala élevage mais élevage azo kugisa mibeko ya élevage te yo sala autant de ngulu mais ozo suma deux sacs ya truto po esa la nini biloko wana vraiment bozo pesa bato yo bazo garder bino biloko pasi lobby eloko na yo ekufi okumi kuyima yimande azo boma azo sala boy bo se corriger na misala na bino na kanisi na lobana ngai mingi melelo na zali na mingi te ya koloba nanza la pe zo senga bo kanisi la ngai pete voilà, merci beaucoup papa yala na mingi on me dit au partager planification au calendrier agricole na bandeko bazolanda yo na nzela ya fantastique info totondio botondi ngai moko d'abord
Lucien Bokite, ambassadeur de la Terre, n'a pas vraiment merci na ngo partager savoir-faire na yo. Alors une petite question ngo tout na yo au Kenya au Kende expliquer calendrier kitoko moke na ngo la mwana mbango mingi. Alors calendrier na ibani na mois à septembre pourquoi ko bani na mois à septembre parce que l'obito za na 12 mois mois na biso na calendrier normal le bandaka na janvier. C'est que na calendrier agricole moi ibani na septembre. Bon, janvier ezalaka petite campagne. On a déjà au côté na petite campagne. Ce qui na lobi septembre, septembre nde yende mutupo grand campagne a joa kaba sansa ebele. Yango wana grand campagne e bandaka na septembre. Ti souk na yeza la décembre. Alors donc on a grand campagne, c'est-à-dire grand campagne e bandi na mois ya septembre ti décembre. Et souki, mais quelles sont des cultures favorables pour na ya saison A de Tobengarango? Saison A. Tozali na masango. Tozali na soya. OK. Tozali na aubergine. Tozali na poivron. Tozali po o nga na zo pesa ba critique pluvial. Po na nini tozo landa mbula biso na plateau tozali na maite biso to landela mbula. Mais neto yo na ba bande kunanga ya Congo central. Bango bazali na limitité na ba critique ya 3 mois. Ça y fait à ta en plein langa. Bango bazali na ba fond, bazolona netawa na ma bibis, na zomona za ba fond. Eza mieux placé vraiment ya kosala ba critique o ya 3 mois. Ata na langa yo kosala yango. Mais ce qui nga na zo pesa calendrier oyo, ezali calendrier na ngai mutu ya plateau de Bateke. OK. Donc calendrier za bien, eza ma bien présenté pour na bandeko bazali na plateau. Merci beaucoup papa yala na ngo partager vraiment boye binayo tozu yango ngo lobi na mokuse ke na mois ya septembre déjà to bandi campagne ya monene septembre ti ikosuka na décembre tango oyo bato eskamp fait une campagne sili donc na janvier fait une campagne sili alors maintenant na nini na décembre to bandi mambo ya déchouchement ya campagne B voilà donc campagne B bani na décembre to memi yango ti mois d'avril. Si na mois d'avril les souki après to kuti na campagne C. Ka te campagne A le sousou. Le chuchema ya campagne A ezalaka na mois de juin. OK. Donc ce sont tali malamu na mois de juin déjà fait ban de kwando sala de chuchema pour na ya campagne A. A sali de chuchema sali labour na e na septembre ndaloni. OK. Voilà, merci beaucoup à la fantastique info. Yozili bakor otala biso to senga na yo o meka ko s'abonner puis ko partager vidéo. Alors papa yala, est-ce que vous avez le numéro, vous avez le loba, le kambako pesa, et pas bandeko na yo, ou bazo tala, ou bazo kwa, toujou na bilango yisi bango ni ya mokuse. Bino bandeko nangaye, to sale fami, le boko nangaye za mokuse, na kanisi, oye ako zala mieux placé, ako benga, ako jwa réponse. Merci beaucoup, nzambi, apambola yo. Apambola yo pe, apambola baninga, nyon se bazo tala biso. Merci beaucoup. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.